Avenue Bongolo na commune ya Kalamu et komi lisusu salité makasi. Pose ya première pierre oyo nanyango achaki ndeko nanga ya wewa. Gouverneur ngubila yaki ako déposer nini ya libanga o misale zo banda kana te. Disi goto ni gouverneur ni mutuka ni moto eloko moko ezate. Mais comment? Monsieur le gouverneur de la ville ya Kinshasa, Gentini Ngobila Mbaka, Batu Balobi ki yonde ochaka pose ya première pierre oyo awana avenue Bongolo na commune ya Kalamu po misala ya avenue pe ya pont oyo ya Bongolo e banda kasi lelo soki yo moko gouverneur de la ville Gentini Ngobila Mbaka okiti na avenue Bongolo esika oyo osalaka pose ya première pierre na yo okokamwa po couleur oyo tchelaka libanga yango lelo ezali bongo te libanga yango elati couleur ya vert po mai nyonso ekomaka kuna indonde eloba bokechu premier donc inondé ezali kitoko te beta to na avenue Bongolo omuna ndenge komi soki mvula ebeti kuna ezalaka terrible tala ndenge population baveli koleka na pasi tala ndenge pont ebebi lisusu makasi en tout cas toyebi te soki ovali kozela nini po oleka na avenue Bongolo gouverneur de la ville esika oyo ochaka pose ya première pierre pour la misala ya avenue Bongolo pe ya pont yango Note na bakonzi bakanisela biso vraiment place oyo moko mutala na lupo basalite nyonso wana ezosenelelo batela ata balokolela biso biloko zelo bauti kosala yokala te tala nde ebeli balokolela biso bato moko oyo bayebi misala baya basala nanu misala oyo place oyo emola te zelo eza mabe tala mitu okomoko beta sansili otabie te mokonza mboka ye moko lokola yokaka base acha lito epona makambo oyo vraiment soki no ezana mbongo epesami na bato boye tusa baye kosala nzela balie mbongo wana ye moko akanisela biso po nzela oyo eza nzela monene. En tout cas problème ya salité problème ya inondation na kati ya Kinshasa oyo tomoni dirait comme problème spirituel esengeli bato bakota mabondeli po salité bosoto esila na Kinshasa po modèle ya salité eza na Kinshasa surtout awa na avenue Bongolo na commune ya Kalamu pardon boye kitoko ata mukete sikoyo bourgmestre ya commune ya Kalamu yo sara nini musala moko sala te ça ta musalati ozela ka gouverneur de la ville azonga susu wana po aya ko sata kirage na kati ya caniveau en tout cas mboko yo kitoko te